Ésaïe 28, verset 16. C'est pourquoi Ésaïe 28, verset 16. C'est moi qui pose en Sion un Ngainde na tie na Sion mobeko. une pierre éprouvée, Libanga we tutami une pierre précieuse, oya mutuya solide comme le roc. ezali makasi lokola libende Celui qui croit mutu andimi ne sera pas confondu. akotutama te. C'est quelque chose de glorieux. Ezali eloko moko ya esengo Et j'ai réfléchi enakanisi likambo oyo à parler ici. ndenge mokolo alobi awa Médiaire de son prophète, na nzela ya mosakoli na ye peuple d'Israël. na peuple ya Israel. Mais Kasi ne sommes-nous pas heureux tozali bato esengo te à ce que Dieu na kokota na likambo oyo nzambe asali a donné? apesi biso. Ne sommes-nous pas heureux Tozali bato esengo te d'être si kozala na makambo ya kitoko nzambe akoti biso na kati na likambo tout cela? na nzambe akoti biso maye. Ce ne sont pas nos mérites Ezali makasi na biso te, qui a fait cela. nzambe nde asali bongo. Il dit ici si merveilleusement Alobi awa kitoko mingi, que c'est moi qui pose. ngai nde natie libanga oyo na Siona. Et Pe nous savons que Paul dit toyebi ete Paul alobi que le fondement est posé. mutu atie mobeko oyo, Chacun mobeko etiami, à comment est-ce qu'il bâtit. mutu na mutu ayeba lolenge nini akotia likolo na fondement oyo. L'un bâtit avec du bois. Mosusu na mabele, mosusu na Il te, y en a aussi qui bâtissent avec de eya ba mosusu bakotia na wolo pe mbongo. Puis il dit le feu. Pe soki batie moto, Un jour où tout sera éprouvé par mokolo mosusu maso mwana bakomoni matisama na moto. Et nous voyons Tomoni tout de même une grâce ete particulière ngolu moko espèce biso biso que nous n'avons peut-être pas tozali besoin de construire avec les choses. toza na ntina te ya kotonga soki na eloko songolo pakala, Mais Dieu kasi nzambe a fait, asali na motindo ete oui, na nzela ngolu bâtir avec le bien précieux totonga qu'il a lui-même na donné. eloko ya motuya L'or et de la na wolo pe le mosolo fondement, ete mobeko wana pierre angulaire, mobeko wana libanga wana est Jésus-Christ, ezali Yesu Kristu notre Seigneur. nkolo na biso, Il nous a été donné. ye nde apesami Nous biso. avons chanté ici. Toyembaki yango awa boye, Est-ce que le péché est effacé? masumu na biso elimbisami Pur par le sang de na nzela makila mwana mpate kila mobikisi. nouveau, libre de l'esclavage. Tokomi kimia tobikisami na masumu na biso nyonso tolongwe na masumu. Maintenant, nous pouvons dire Sikawa dans la grâce. tokoki koloba toza na ntango ya ngolu, Nous pouvons encore venir à lui. tokoki koya so epene na ye, On peut encore venir. koya lisusu Encore prêt tozali pene à aider. ete azali pene ya kosunga biso. Et la Bible dit, Bible elobi ete sera personne loin de lui. akobengana moko te mosika na ye, akoyamba biso banso, Il le prendra chez lui. akobanga biso nyonso epa na ye. Frères et sœurs, nous Yango bandeko mibali mpe bandeko basi, en particulier pour les précieuses lilo paroles tosangani mpona eloba kitoko likambo mutuya makambo kitoko qu'il nous a donné en ces jours. oyo nzambe apesi biso mikolo oyo. Oui, nous pouvons dire que Tokoki koloba nous avons offert sa parole ete tosala eloba na ye sans la falsifier. Et pour sans kobebisa yango. nous le Tokoki te, louer. tokoki kaka kotondo nzambe, kotondo kombo na ye. Dieu qui fait, Nzambe azali nzambe akosala bilaka, pas besoin de la reprendre. aza na posa te kozongela yango. Soki apesi elaka ye atie libanga ya mobeko Qu'a-t-il fait? asalaki yango, Qu'il est fidèle. azali sembo. Promet, il le fait. Soki alaki asalaka, Il ne se trompe pas. abosalaka te, amikosaka pe te. Effectivement, nous allons Totondo ye mpe tosanzola ye, l'adorer et lui demander tolingi kobondela ye, bénédiction. tosenga mapamboli kote epai na ye. Remercions de tout cœur. Tokotondo yo Encore une fois pour cette mbala mosusu moko lisusu après-midi pour mpona après-midi oyo frères et sœurs qui sont na bandeko basi mpe bandeko mibali oyo baye awa. Nkolo voulons croire. tolingi kondima Car ta parole dit que mpo ete elobano elobi tondima, pas confus. to tondimi tokotuta balibaku te. Laissez cette parole. Yo nde otikaki maloba oyo, Croyons. yango tokondima. Donne-nous à tous la grâce et la Pesa sala biso ngolu, biso makasi, Tu nous connais, nous sommes oyebi biso, des êtres humains. toali bato Et faire pour ces toali pardon, bato na motau, échecs, kasi tozwa esheki te, lacunes. tokweya te, toningana te baerere na biso totalela yango te. Enlève Olongola nyonso ya mabe ce qui ne vient pas de toi. oyo ezali ya yo te, De durable, Seigneur. oyo ezali ya makasi te, yo tika oyo ya yo ya makasi. Notre cœur.
bonisa mitema na biso à ne pas douter, Seigneur. sala ete to dute te na maloba na yo Seigneur, et nous serons aidés. sunga biso mpe tokosungama na yo Seigneur, nous te remercions encore tozotonda yo kotonda ce matin pour ta chair et pour ta sainte mpo na liloba na yo croyance. oyo opesi biso Aussi cet après-midi, oyo okopesa biso na pokwa na sika au-dessus de toute demande likolo ya nyonso et attente, tosengi ete nkolo t'en prions, Seigneur. tozala na yo toyoka yo Ta parole nous parvient, Seigneur. ete liloba na yo ekomela biso En particulier au Seigneur, utilise-le toi, Seigneur. mosali na yo ozwa yo te na mosala seigneur po utilize mingi Que tu fasses, Seigneur, cela ne yosala yango nyonso Seigneur, gloire à ton nom merveilleux. bukumu nkembo na kombo na yo Bénis tout ton peuple. pambola Au nom libota na yo mobimba na kombo na yesu kristo Amen. amen Amen. amen Nous nous asseyons. tovanda Aujourd'hui, lelo nous allons avoir un service de louange. tokozala na mosala ya Remerciement de nos ya frères. nzambe ya kokumisa nzambe kotondo ye na banzembo Parle devant et que tous soki moko na biso akoloba Seigneur, bango nyonso batondo nzambe que vous avez été en tosunga partie privés de la bénédiction. topesa mpona mapamboli Ce n'est pas seulement une écoute, eza kaka koyoka te un remerciement. me ezali matondi Ça doit être aussi des actions de grâce qui se mpe lèvent. totondo nzambe Je suis moi-même ngai moko reconnaissant. nazali na kondima ete lokola moto Indigne moto oyo akoki te en tant qu'homme lokola moto que l'on regarde peut-être en partie. soki natali Nous ayons la grâce tozwi ngolu liboso na nzambe de pouvoir regarder si ya kotala mpenza bozindo nyonso kotala makanisi na biso baproje na biso profondément. kotala yango mpenza sikisiki Et cela pas seulement de manière comme ça à la surface, kotala kaka likolo te avec prudence, me kotala na prudence nyonso qui n'est pas suspendu quelque part dans l'air, kotala te eza likambo moko eza likolo fondé me oyo ezali mpenza evandi na kati ya likomi que nous avons pu contempler na kotala nyonso baprograme nyonso ya sali ya nzambe na biso glorieux. na lolenge moko ya nkembo Et je pense na banzi que chacun d'entre nous moko na biso devrait être asengeli plus de reconnaissance. atonda reconnaissance Notre frère vous a lu la parole, ndeko atangi biso mokanda ya nzambe mais la pensée, mpe alakisi likanisi oyo ezali wana construisons pas sur ce terrain, tovandi te likolo na tokotonga te likolo na fondement sain avec des matériaux oyo ya pambapamba te combustibles, mais comme Paul me kasi lokola Paul akomeli biso il s'agit na mokanda ya Corinthiens Corinthiens 3, du verset 10. 1 Corinthiens 3 verset 10 Par la grâce qui m'a na nzela na ngolu oyo epeseli ngai Corinthiens 3, verset 10, j'ai posé le fondement comme un natie mobeko lokola motongi Un autre bâtit, mosusu akotonga likolo chacun regarde mutu na mutu atala comment il bâtit lolenge nini akotonga dessus. Verset akotonga lolenge nini verset 11 elobi personne ne peut pamba poser te l'autre fondement okoki kotia so mobeko mosusu te a été kokesana na oyo et qui bantonga mpe basakoli batiaki Jésus-Christ. Verset. oyo ezali yesu kristu Mais si quelqu'un soki mutu continue à bâtir akoki kokoba kotonga avec, na fondement kaka oyo c'est ce qui est écrit yango nde ekomami ici. Et ensuite, bien sûr, mpo il y te a encore quelque chose eloko mosusu ezali jusqu'au foin et soki mosusu azwi kasa azwi esobe atie Apocalypse 3, apocalypse 3 elobi ete qui nous a été adressé à Laodicée dans biso bato na laodikia l'âge de na age ya suka l'Église. ya eglise Et toutes les autres choses, bato biloko mosusu wana il n'y a que la première ezali lisusu te me eloko ezali kaka moko oyo être placée en premier. oyo ekoki kosengela ya liboso Et que je dois encore nous ete esengeli na biso koyeba Apocalypse, apocalypse chapitre 3 verset 18. verset 18 elobi Conseille donc napesi bino toli ete de m'acheter de l'or. bosomba wolo epai na ngai Il ne parle pas d'argent, alobi argent te mais de pierre précieuse. alobi mabanga mosusu te alobi be wolo Cela ne va pas du tout plus loin. eke mosika te ete wolo Commence et s'arrête là. Et c'est asuki be wana comme confirmation ayi kokonfirme likambo à l'origine, au corps, ete tozonga na ebandeli que nous n'avons jamais travaillé avec des choses. tosali na biloko mosusu te Troisième or,
tosali na biloko mosusu te qui est premier, bobele oyo eza ya liboso avec ce qui peut résister oyo ekoko telema oyo kotikala ntango nyonso ata moyo eza ndenge nini avec cet or be wolo qui a été purifié par le wolo oyo ye moko apetoli que nous pouvons aller chercher au kaka na yango nde tokokoluka epai na nkolo et que nous pouvons yango kaka nde tokotonga likolo na yango wana totongane na wolo wana ensuite, je te conseille donc nasengi na yo ete ozwa wolo epai na ngai précieux yango nde eza ya motuya ou quelque part à la bourse, mais ici eza na bruse te mebele awa dans l'église du Seigneur, na kati na eglize ya nzambe achète osomba wolo de moi de l'or, osomba epai na ngai wolo le feu oyo ekokoleka na moto riche et des vêtements yango nde ya motuya mpe bilamba ya pembe les mettre et que la honte de po ete yolata yango ete bolumbulu emonanimetisama te pas et de collier pour mpe otia eloko na misu na yo tes yeux po ete misu na yo emona malamu otia kisi na misu no mpo misu no emona malamu entre dire otala bokeseni na koloba ete nakoki komona est-ce qu'on voit vraiment ce que eske okoki komona soki okomona lokola nzambe akomona demandez à n'importe qui aujourd'hui, tuna mutu nyonso lelo ils peuvent tous voir, ete moso bakomona tous et tout voir, eske nyonso ekomona tous les courants religieux dans bato nyonso ya masambo bato basambeli-sambeli la communauté religieuse, tout le monde est bango banso il voit babazaki bakomona vraiment très clairement, mais nzoka nde bakomona te correspond à la réalité ou cela s'agit-il simplement ete baza komona mpenza solo to komona kaka komona l'exigence doit, esengeli ete ce qu'on dit doit correspondre à la réalité. nyonso koka na bosolo ya nzambe Là où le Seigneur, esika nzambe alobi kolo alobi puis une autre pensée m'est venue avec le likanisi moko eyeli ngai nous mettrons notre confiance dans totia le confiance na biso na kombo na yesu dit qu'il awa elobi ete courant de foi qui bato na kondima ndenge na ndenge le nouveau nom de Dieu, bamosusu baye na kombo ya sika ya nzambe nom de Jésus, kombo na yesu plus de o kombo na yesu eza so na motuya te signification. eza so na ntina te Alors que la parole de Philippiens wana nde mokanda ya filipi makambo ya filipi ekoloba revenu ekozongela eyeli ngai so na mekanisi notre Seigneur, de notre ete Sauveur, kombo na nkolo na biso yesu kristu verset 7. verset 7 na Philippiens Philippiens 2, 7. Philippiens 2 verset 7 elobi Non, il est sorti de lui-même en prenant la forme, amibimisi ye moko kozonga kombo ya mosali en entrant tout entier dans la condition humaine, komikotisa ye moko kati na bomoto homme dans sa condition amikomisi moto verset 8, verset 8 elobi s'est humilié lui-même, amikitisi mpenza obéissant jusqu'à la mort, ti jusqu'à la mort sur la na croix. kotosa ti na liwa na ekolusu Verset 9, c'est pourquoi verset 9 elobi la souveraine nde yango wana kolo élevé atomboli likolo mingi et lui a donné le nom qui mpe apesi ye kombo oyo eza likolo ya bakombo nyonso d'autres noms, likolo ya bakombo nyonso afin qu'au nom de Jésus, ete na kombo na yesu genoux mabolongo nyonso egumbamela sont dans le ciel, oyo eza likolo oyo eza na se ya mabele sous la na se ya mabele fléchissent. bango nyonso bagumbamela ye Toute langue confesse monoko nyonso ekonfese kombo na ye ete ye nde azali nkolo à la gloire. na nkembo ya yawe Comment les gens ndenge nini bato dire que le bakoki koloba ete kombo na yesu kristu eza so na ntina te il garde sa validité, ekobatela valeur na yango cette parole, eza mpe kombo na valeur glissement, mpo liloba oyo ezali bongo et que tous les ennemis baenemi nyonso à son pied, baya na se na makolo na ye genoux, mabongolo nyonso et toute langue est confessée. epe maloba nyonso egumamela ye Donc, par tous ceux qui sont elingi koloba sur la terre et sous la terre, oyo nyonso eza na likolo na mabele mpe na se na mabele à la gloire du Dieu Père, etondo nkolo lokola nkolo ya bankolo telle est écrite plus clairement, ekomami polele mpenza qu'elle soit donnée aux simples. epesemela Les sages bato na mayele bato na bwanya s'égarent. bakobunga Les simples d'esprit bato ya mike bakokomprendre likambo oyo à son chemin avec eux. bakosala nzela elongo na Pas kristu d'autre part, mpe na ndenge moko par la grâce na nzela na ngolu de notre Dieu. ya nkolo na biso Le nom
yango Jésus-Christ kombo na Yesu Kristu demeure jusqu'à la fin, etikali bongo tina suka tout tikino trouver son achèvement nyonso koma na suka de Dieu. na plan ya Nzambe. Ensuite, une autre pensée, Pe likanisi mosusu eyei cette parole ici, liloba oyo qu'une pierre angulaire précieuse a été ete posée, libanga solidement fondée, na likolo na mobeko rien de bancal ni de chancelant. eloko moko te ya koningana Ici et demain comme cela, me etikali be bongo toujours le même. be ndenge moko Yesu Kristu Même hier, lolenge moko lobi lelo pe libela na libela même éternellement. atikali pe libela na libela Il est dans ses paroles. ye nde aza kati na liloba na ye Le wana commencement était la parole. na ebandeli ezalaki Nous liloba avons là tomoni wana parole bien connue, liloba mobimba oyo toyebi adressée oyo ye à alobaki l'église na losambo na ye bien connue de alobaki ete biso toyebi yango bien le chapitre 2 na de la première chapitre lettre 2 de Pierre, ya Pierre ya 1 Pierre chapitre 2 na ye très concrète et esika ye alobi un avertissement très concret à alobi eloko moko ya motuya qui doivent être édifiés. na baoyo esengeli bazala édifie 1 verset 1 elobi 1 Pierre 2 verset 1 elobi 1 Pierre 2 verset 1. Rejetez donc toute méchanceté, bobwaka kanza nyonso na bahypocrisie jalousie, bobwaka jalousie na bakalomnie nyonso et comme des enfants nouveau-nés, lokola bana babotami sika les spirituels, boyo baza komela mabele afin que par lui vous ete na grandissiez nzela na ye tokola pour le salut. mpona lobiko na biso Vous avez vraiment soki mpenza que bondimaki ete ekolo est bon. boyoki ete azali malamu Vous vous approchez de lui, bobelema pelepele na ye pierre vivante, ye oyo azali banga motuya bien que rejetée, libanga oyo ebwakamaki na bamosusu inutilisable, babwakaki yango bamonaki ntina te un joyau choisi. sika awa ekomi ya motuya verset 5 Vous aussi édifiés bino mpe lokola comme des pierres bokozala edifie lokola mabanga oyo ya motuya maison mpo ete bosala ndako na ye ya molimo sacerdoce, babengama sacerdoce mosantu afin d'offrir des sacrifices na motuya ete bopesa basacrifice bopesa bambeka oyo ezali motuya epai na Nzambe po ete na nzela na Yesu Kristu Arrêtons-nous un peu totelema nanu wana ici. botelema nanu wana Si vous vous approchez de lui, soki bobelemi pelepele na ye après avoir nsima à la bonté du Seigneur, yaye kotala kitoko na ye verset 9, goûtez et voyez. bogute kotala eloko nini ye azali Ce n'est pas seulement en regardant et en kotala kaka kotala te mais en goûtant, bogute mangeant en bolia ye à ce que Dieu bokota na kati ya likambo oyo ye asali mpo na biso que nous aussi nous avons. nde wana biso mpe tokobelema pelepele na ye na lolenge moko malamu Or, c'est ce qui se passe yango nde ekoleka perdu. Toute la méchanceté, soki totiki kanda nyonso zuwa nyonso makanisi nyonso mabe tout ce qui appartient oyo nyonso ya mabe et qui nous déchire, eye biso tosali ete kolinga nkolo ntango nyonso table, ete tobelema pelepele na ye peuple de Dieu, lokola bato na Nzambe de sorte que l'un devient un obstacle. tozala te bobstacle moko na mosusu Il y a tant de mal et tolongola mabe remettre de l'ordre. totia molongo Pas le temps de se mettre à la disposition to- de Dieu, tomitia be nsima na Nzambe d'arbitrer et de ranger, totikala be nsima na Nzambe régler les problèmes. toregle makambo na biso totikala be nsima na Nzambe Pour tous, biso banso tous ces obstacles, tolongola nyonso ya mabe choses, tolongola nyonso ya mabe déblayer, arbitrer et tozala be katikati na Nzambe prendront fin makambo nyonso ya mabe elongwa où nous aurons tous été biso banso corrigés, tondima correction sera imprégné du feu divin, ntango moto na Nzambe kokotela biso les croyants. lokola bato ya ebandeli Nos paroles seront comme des déclarations de Dieu. tobanda koloba na ndenge na Nzambe Amour divin, ete bolingo na Nzambe ezala kati na biso nous remplir tous. etonda biso nyonso Il faut ceux yango nde esengeli biso tozala qui veulent encore s'attacher oyo balingi susu kozongela du vieil homme. makambo ya kala Nous sommes devenus des hommes nouveaux. tokomi bato na sika
mutu ya kala asi akei tolingi kozala mutu ya sika na lolenge ya sika ete tozala na kati na nigesi lisusu te tolongola nyonso ya mabe tola bakanza tokoloba ete eske tokomona su makambo kati na bana nzambe bokamwa te totala yango na mawa nyonso na esengo te mekasi na mawa tokoki koloba ete naza so na biloko oyo te me naza so na biloko oyo tobwaka nyonso kanza nyonso ya mabe hipokrisi nyonso bilula nyonso ya mabe tobwaka yango kobwaka po ete topusana tomipesa makasi lokola bana nzambe na nzambe soki te tokozala kaka lisusu ekozala kaka kokende mpe kozonga na makambo mabe nzambe asala biso ngolu tozwa makambo na kimia nyonso na serie nyonso verset 6 elobi likomi elobi tala natie na Siona libanga oyo ya koponami oyo ezali ya mutuya mutu nani akotia yango confiance mutu wana akobetama libaku te ete maloba oyo sangisa yango na Isaïe kanisa yango na Isaïe okoya komona ete liloba ndenge koloba kambo soki mutu andimi akoyoka pasi te kondima ezali na mutu oyo andimi na libanga oyo mutu apesi confiance na libanga oyo ye akoyokisa masoni te mutu wana liloba oyo eza mpona mutu nyonso oyo andimeli mpe na nsima verset 7 elobi na bino baoyo bopesi confiance bozala kondima mpo na bino nde biloko ya mutuya libanga oyo ebwakaki batongi yango wana nde yango nde komi ya libanga ya mutuya yango nde komi libanga ya mutuya mpo na basusu libanga na etuteli na libaku mpo na basusu etuteli na libaku bakotutana nango na kozanga botosi na bango kozanga kotosa liloba yango wana bazali kotutana verset 9 elobi kasi bino bozali baponami bozali sacerdoce royal bozali libota ya santu baoyo baponami mpo na ye mpo na kokumisa bavertu na ye alongoli bino na molili akomisi biso na lumière na ye na pole na ye verset 10 bino baoyo bozalaki bato na ye te me sikoyo bokomi bato na nzambe libota na nzambe kala bozangaki ngolu me sikoyo bozali botondi na ngolu basusu bakotutana basusu bakotelema basusu bayokisi soni bamosusu wana bayokami soni te basusu batikali na kozanga kotosa me bamosusu bakotosa basusu batikali kati na incrédulité monene me mosusu wana baza ngambo na nzambe ngambo biso ozali lelo nkolo banzi asali biso ngolu ya kososola ete tozali bangambo ya baoyo ya pamboli yango bakomami ete verset 9 elobi race élue sacerdoce royal libota esantu oyo basali mpona kozala ya nkolo
esengo kanyo nini tozwi privilège nini biso tozwi nazala ngolu toyebani bato na Nzambe sima ya réunion ya tongo nakanisi likambo oyo nakanisi ndenge Nzambe lokola bato na Nzambe bazali kokama na molimo mosantu ndenge bazali kokoma baklase likambo moko na moko na ndenge ya Biblia tala makomi ndenge koloba ezala Jean-Baptiste ezala ba apôtre ezala bao nyonso bakomi awa batsali na Nzambe nyonso baklase makambo na ndenge ya Biblia kobanda yoka chapitre 1 tala ndenge komami awa Marc 1 verset 1 yoka ndenge komami évangile sango malamu oyo ya Yesu Kristu elobi boye ndenge komami na Ezayi na kotinda motindami na ngai liboso ete abongisa nzela. Malachie 3 elobi deja Malachie 3 verset 1 akoganga na mongongo mongai na kati na esobe kobongisa nzela ya nkolo oyo ezali deja Ezayi 40 verset 3 eza koloba na kozanga kotonda makambo oyo kolo deja asali deja kokebisama na makambo oyo sango malamu oyo ya Yesu Kristu ebandi boye lokola ekomami na Ezayi tolo bango polele sango malamu oyo na Yesu Kristu ekosuka na losambo na ndenge ekomami na basakoli pe bapôtre yango ekotikala bongo ndenge makomi elobi po ete Nzambe ali Nzambe na liloba na ye alingi bainterprétation te alingi makambo mosusu te bato na Nzambe bainterprétaki te me baza kopresente liloba ya Nzambe na ndenge esengeli yango nyonso ekokokisama ekotala makambo akelali nkembo ya nkolo ezala makambo ya prophétie ezala makambo ndenge ekokokisama ba promesse oyo nyonso Nzambe asalaki na Jean chapitre 12 verset 28 Jean 12 28 Nzambe tondo kombo na ye ete utalola mongongo elobi na kembisi ye pe na kokembisa ye lisusu. Verset 29 elobi bayo bayokaki balobi ete tonnerre monene ezali likolo ete mongongo elobi Yesu azwi liloba alobi ezali te mpo na ngai nde mongongo wana egangi ezali mpo na bino. Ezali awa Kolo kembisa kombo na yo mingi bayebi te kombo yango ezali nini, kombo ya tata ezali nini. Na verset 43 ya Jean 7 Kolo alobi na ye na kombo ya tata na ngai me boyambi ngai te, me soki moto aye na kombo na ye moko bozo koyamba ye. Toyebi ete makambo ya Jean ndenge ezali elingi koloba ete tata kumisa kombo na yo, eza kombo moko wana oyo emilakisi na Nouveau Testament, kombo oyo esika wapi lobiko na biso ezali osombamila biso nyonso ya biso na kombo wana. Kombo nyonso wana nde nyonso ya biso eza na kombo wana, kombo na Yesu Kristo. Eza na kombo mosusu te oyo epesameli bato awa na se na mabele ezala wapi bakozwa lobiko bobe na kombo na Yesu Kristo. Acte 4 verset 12 Kolo kumisa kombo na yo.
Jean 12, 28. Pierre, nous aussi, nous pouvons Biso pe tokoloba glorifier ton nom. nkolo kumisa kombo na yo. En effet, dans le Notre Père, que ton nom Na, soit sanctifié. na notre père tokoloba ke ton nom kombo na yo kumisama. Kombo na yo ekumisama. Dans laquelle Dieu peut Po se ete révéler. esika oyo ozali komimonisa Vous consonnons dans le be na kombo wana ntango tokotondo kombo wana donné. nyonso epesami biso na kombo wana. Verset 28 Verset 28 elobi de Jean 12. ya Jean 12 Ton nom une fois. kembisa kombo na yo, Je l'ai glorifié et je kumisa kombo na yo glorifierai encore mpe tokotonda yango lisusu. Alléluia. Alleluya. Cette fois encore, Kondima oyo lisusu, mbala oyo lisusu à notre époque, na ntango na biso ce mot-là encore d'avant kombo wana encore ezala lisusu na lokumu mingi fois le ciel et la terre et encore likolo se le nom de Jésus kombo na Yesu Kristu soit glorifié ekumisama et toutes les bénédictions qui y sont ezwa mapamboli nyonso ekokani na yango ont été données afin qu'ils soient oyo nyonso epesameli biso nous sommes devenus po ete emonisama ete tozali ya solo à un boya yo désir monte en nous. posa oyo ezala kati na biso Nous avons entendu ta parole toyoki liloba na yo et nous voulons maintenant tolingi sika awa s'accomplir. ete ekokisama epai na biso. Fais ton nom, Kumisa kombo na yo, firme ta parole, ndimisa liloba na yo, manifeste mitalisa puissance, ta grande puissance talisa bwanya na yo ici sur terre. awa na se na mabele. Viens parmi ton peuple Yaka katikati na bato na yo que nous aurons assisté à cette ete biso tomona likambo oyo nous serons dépouillés de toutes les choses d'ici au bout tolongola makambo nyonso ya mabe de sorte que nous na motindo ete sans souci dans la présence de Dieu toya liboso na yo na susi moko te, en un autre moment. toya liboso na yo na ndenge ekoki ete yo mimonisa kati na biso. Retentit du ciel Ngongo moko elobi likolo ya lola encore ete nakokembisa mpe nakokumisa lisusu. aujourd'hui. Soki lelo De tout cœur, toloba na motema mobimba nkolo vis ton nom. kumisa kombo na yo Donne dans notre cœur la réponse. ete tozwa mo réponse epai na biso Glorifié, ete je le glorifie. nakokumisa yango ntango nyonso, nakosanjela yango ntango nyonso. Prions aujourd'hui, oh Dieu. Yango tokobondela lelo Révèle-nous ta parole. ete fongola biso liloba na yo, Je l'ai révélé. yango lobi ete nafongoli biso liloba À la révéler. nkolo bibisinga liloba nyonso pongoli bango liloba N'arrête pas. natelemi wana te Mais toujours ekokoba koloba dans le cadre de sa parole. na ndenge ya liloba na yo. Si tu relis encore Jean 12, Jean 12 elobi lisusu je le glorifierai. nakokumisa kombo na yo mpe nakokumisa lisusu Jusqu'à notre tikino ce nom kombo oyo ezwi ekumisami na msala ya Nzambe cette terre. tina se ya mabele oyo Seigneur, kolo na biso. tout trajet, oh, cela nous Soki kombo oyo efingisami passion si profonde ekopesa pasi qu'il puisse encore yango elingi koloba ete une nouvelle fois mbala lisusu vient à l'esprit que aya lisusu eye lisusu na esprit na ngai ete est tellement insulté bafingi kombo oyo par le monde incrédule. bato bazangi kondima Que cela puisse plaire à Dieu. ete epesa nkolo esengo koloba ete na mikolo oyo Glorifié comme jamais, amikumisa lisusu lokola Nzambe mikumisa te, comme jamais auparavant. amikumisa lisusu lokola mikumisa nano te. Qui pourrait Eza eloko moko ce ekoleka nyonso fait jusqu'à présent. na koleka oyo nyonso asala ti lelo Avec Dieu, na Nzambe yali possible faire ya kosala chose. eloko moko. Encore un verset des actes des apôtres. Na acte des apôtres Acte 3, acte 3 je crois, acte 3 na banza que Pierre a parlé acte 3 esika Pierre akoloba aux gens. alobi na bato Il a exprimé ces versets connus alakisi verset oyo bato nyonso bayebi verset 21 qu'à la fin. tina suka. Et puis au chapitre 4, Et puis na chapitre 4 toujours ya baacte alobi étranges. alobi likambo ya 4. verset 4 Donc acte 4, acte 4 verset 4 alobi Pendant beaucoup de ceux qui avaient entendu la parole bato oyo nyonso bayokaki liloba et le nombre des hommes na baoyo bayokaki kombo ya bato ebakisami 5000. 5000 5000. 5000 L'auteur se réfère ainsi au awa akozongela koloba qui nous est rapporté dans le 3
yango elobami na chapitre 3 esika Pierre akoloba ete hukumu ya Kristo tikino makambo nyonso ekosalema tikino makambo nyonso ekosalema ndenge Yesu Kristo ndenge Nkolo alobaki na manzela basakoli na ye na ntango ya kala bato ya kala bayokaki likambo oyo mpe bandimaki ata lokola liloba oyo ezalaki nano profetize boye te ezalaki nano expose boye te na ntango na bango deja bandimaki epuis bazalaki justifie liboso na Nzambe ekozala boyi na biso bato tokobika bato tokobika kokokisama makambo oyo elobamaki soki biso tondimi ese tokobakisama te likolo baoyo wana po ete tozala na kati ya bato oyo wana nandimi ete ezali bongo nandimi ete eza bongo ete Nkolo na biso ntango nyonso bato bayoki liloba oyo bayoki makambo ya ntango na bango bandimaki na kati motema mobimba na liloba nyonso ya Nkolo na ntango nyonso esengeli bongo yango nde ezali bato wana bato babotami na Nzambe baza na relation na Nkolo na bango na liloba oyo baza na koyoka na liloba oyo po ete liloba molimo nde epesi liloba yango nde tokomona liloba yango nde ekoti kati mitema na biso na kozongela kala Nkolo atingi liloba oyo deja alobaki makambo ekosema na ntango ya suka esengeli ete etikala bongo tikino ntango ya kozongisa makambo nyonso oyo baprofete ya kala balobaki yango nde ekokisama ntango wana nano ezalaki nano ekomi te pelepele 2000 ans mais sikoyo bato bandimaki yango deja balobaki wi bayebaki ete ekokokisama balobi te Nkolo alobi bayebaki kozongisa makambo koklase makambo moko yango wana nde esengeli mpe liboso ya kotia makambo na molongo esengeli biso moko totia yango lokola loba Nzambe koloba na biso tozwa esika na biso tomona esika na biso po ete loba Nzambe ekokisama kasi tala lisusu eloko mosusu awa eloko toko kozangisa te elobamaki ete mpona Nkolo na biso Nzambe akotelemisa kati na bino mosakoli moko lokola ngai mpe sima elokomami ete na verset 23 elobi na dernière partie verset 22 Actes des apôtres 3 verset 22 oui Nkolo akotelemisa so kati na bino motu lokola ngai mosakoli bokoyoka ye na nyonso akoyebisa bino bokoyokela ye na nyonso akoloba na bino kaka te na oyo asali na lolenge na biso na mesure na biso yo ya esengo na biso po tososola ekota na kati na makambo na biso awa elobami ete boyoka ye na nyonso akoyebisa bino moto akobika kaka na lipa te me na liloba mobimba oyo ebimi na monoko na Nzambe liloba nyonso kondima nyonso Nkolo akoloba na biso oyo alobi na biso
fois. nazongela lisusu. Acte 3, verset 22. Acte 3, 22. Esengeli boyoka ye na nyonso oyo akoyisa bino. Tokoki ntango nyonso kosepela ete nyonso tolanda makambo oyo ntango ekomi lolenge moko esika mwasi atuna ndeko Branham alobi osimbi bato nyonso me nga osimbi ngai te. Botangi yango na prédication oyo akolo esika mwasi oyo aposene penepene na ye alobi ete mbala moko alekisi aye koloba ete lokola bato bakoleka na se na mbula tanke bapola, ayoki kaka mwasi wana nakobanza lisusu bien aye koloba mwasi oyo wana aye kobima wana alingi koloba mingi na monoko na ye wana aye koloba alobi na ntango kobima ete otushe bato nyonso ngai osimbi ngai te. Eza eloko moko abosanaki. Soki olingi liloba nzambe elobaka na biso nyonso etiaka mutu pembeni te, elobaka na biso nyonso ete mutu mosusu akoyeba lisusu lobi ete liloba nzambe nyonso eyaka mpona mutu nyonso, esimbaka mutu nyonso na kopona te. Lokola tolobi yango deja ete liloba nzambe atako liloba yango ekokisemi na ntango na bango te, me eyaki pene po ekokisama na biso nyonso. Batiaki bomoi na bango mpona liloba nzambe, batondaki nzambe, ete liloba nzambe oyo baza koyoka ezali kohonore bango na ntango wana. Ezali ndenge moko mpe mpona biso bandeko. Ata nkolo biengo na Abraham, aloba ngo na Moïse, aloba na Jacob, biso tondimi yango, tondimi liloba nyonso ya nkolo oyo nyonso akoloba aloba na mutu mosusu na ntango moko boye. Ezali bongo to bongo te. Ezali jugement bomba po tokondima. Tozali wana mpona koyoka mpona kondima yango. Oyo andimi te. Oyo andimi te alobaki na Abraham. Akondima pe te oyo andimi akoloba lelo na yo na ngai. Me oyo andimi alingi kondima nyonso. Ezali polele na verset 29. Bokoyoka ye na mayemanso ya koloba. Acte 3, 22. Na oyo nyonso ya kobisa bino. Mutu aza na matoyi ya koyoka ayoka oyo molimo ekoloba na mangomba. Nkolo na biso Yesu Kristu akotambola kati ba 7 chandeliers d'or. Ete ba chandeliers za ba 7 branches de cette église. Akoloba, akosala boya baza ya nzambe bakoyoka. Bo batinda baki mpona koyoka mpona komona nkembo na ye bakondima mpe bakondima nyonso kobima na monoko na ye oyo kobima na monoko ya nkolo. Tokoloba amen na oyo wana liba nyonso oyo nyonso tondima amen. Tosala makasi po ete tondima nyonso tosala eza makasi na biso te, ezali makasi moko ekouta bana ye, makasi moko ekouta na kondima, ekouta na liloba nzambe ezali bomoi na nyonso akondima. Esengeli
ezali makasi moko koya na biso oyo ezoya na nzela ngolo nzambe mutu nyonso akoyoka ye te akokufa. Acte 3 verset 3 topesa tondima nkolo maye nyonso alobaki toloba tete ete na nzela nzambe na ntango moko oyo nakondima te namoni mingi bato mosusu baza kondima soki kaka ezali oyo esepelisi bango, soki esepelisi bango te bakondima te. Tomonaki oyo ekomami ete bao nyonso bakondima nkolo nkolo akotikala likolo ti kino makambo nyonso ekokokisama. Maye maso akoloba oyo nyonso akoloba ntango ye aza likolo na lola oyo nyonso akoloba biso mpo na biso ekofungama na biso mpe biso tokozala edifie mpo tozala ndako ya ye na ndenge ya molimo ete tozala sacrifice ya kotondo ye na mibebu na biso ete ezala esengo. Nkolo alingi te kaka maloba, alingi mitema ete action de grâce emonisama emata likolo na ngwende na ye. Lelo soki bandeko bana eloko akoloba te totondo be nzambe na se na mitema na biso mpo na bolamu nyonso oyo toza nango ya kobika na ntango oyo baprofete balobaka kaka yango wana te, lisusu toa na miso ya kofungwama tokoki kozala liboso na nzambe kondima liloba na ye, kondima kati motema, tolanda liloba moko na nkolo. Resistance nyonso ezala mosika, kotemela nyonso ezala mosika, jalousie ezala mosika, kowela na ezala mosika, nyonso wana ezala mosika. Tobwaki yango nyonso, tozali tobotami ya sika, toye ya sika na nzela liloba, tosangani na kati na losangani ya bonzambe, lisanga bonzambe. Tozali nation sainte, libota santu, libota oyo ya ye ekoma solo kati na biso, ezala kati na biso, azala kati na biso na nzela na ngolu. Yango wana ekozala biso bongo nkolo akokokisa makambo nyonso na nzela ya molimo na ye mpe na nzela liloba na biso oyo asombami na nzela makila na ye, baoyo bakokende liboso na nzela kotosa tikino kolo tikino liloba ya nzambe ekozongela biso mobimba, ekokokisa mobimba, ekokokisama mobimba ete biso tokende na nzela kobonga be, tokende nzela kobongama mobimba ndombo na Yesu Kristu lokola stature mobimba ya nkolo. Tolongwa na mabe na biso nyonso, tobipesa epa na ye, toloba ete tala biso toza bayo ya yo, salela biso pela moko motema no elingi. Tango wana akozwa biso na charge, akosalela biso pela moko motema no elingi, na oyo ekopesa mpo na nkembo, mpo na ngolu, mpo na ngolu mpe ngolu na ye. Yango na se na motema tokobondela nzambe, toloba te kumisa kombo na yo na voix na ngongo monene to ngongo moke, toloba ete nkolo tokotondo yo ntango nyonso
tokokumisa yo na ntango na yo, tokokumisa yo, okokumisa liloba na yo, ete liloba na yo ekosalema kati na biso bisika nyonso. Nkolo na biso ozali ya solo, ozali véritable. Tokomipesa epai na yo, tokomipesa epai na yo nyonso oyo koloba na biso, tozwa yango na ndenge esengeli na ndako bipai nyonso, totia mosika maloba oyo ya biso moko. Olingi kotonga, olingi kotonga na ndenge ya ye moko, esengeli totonga na fondement oyo ya solo na makambo mosusu te, me totalaka eloko moko, eloko mine misato te, eloko moko kaka nde tozwa. Napesi toli ete ya kosomba epai na nga wolo po ete ndako wana ekotongama ezala ndako moko edifie, ete na génération oyo, génération mabe lokola oyo ya ekobo oyo ya mabe, nani akozala prete, akozala akotambola elongo na ye, andimela ye, bamipesa na ye, mutu akomipesa na ye akoyoka soni te, ete nkolo akondimisa, akondimisa oyo nyonso esalemi penepe na ye na kati na kombo na nkolo Yesu Kristo. Amen. Toya liboso biso banso, ete posa ya kati ya motema na biso ezali ete yo tondo okumisa kombo na yo, ete ondimisa liloba na yo, ete okokisa bilaka na yo, ete nkolo sikawa ti kino na suka ekozala bongo liloba na yo, liloba na yo, liloba na yo oyo lobi yango nde ekosala mosala kati na moko na biso na oyo nyonso oyo olobaki. Ozala kaka ndeko te na likabo moko boye, ekozala yo nde yo moko, liloba na yo, na liloba yo olobi, liloba oyo olobi oyo ekondimisama, yango nde ekosala oyo yango ezala nango na kati. Yo zala ntango olobaki ke moyo ezala, moyo mpe ezalaki, ntango olobaki te ebota mpe mbuma, ntango olobaki te mai esangana, mai mpe esanganaki, nyonso esanganaki. Nkolo, yo opesaki, opekisi malako oyo epai ya mosakoli na yo, otalisi suka makambo liboso na peuple na yo. Nkolo, eloko moko mutu moko na moko sanke eleka soki na ndela nini, miloba na yo kaka ekiti uta lola, ekiti ti mpe na biso. Totondi yo mpo na yango, po ete tokobika na ntango oyo o makambo nyonso oyo esengeli ekoma, ekokoma. Totondi yo mpo na yango, po ete nyonso wana ekokoma na ntango oyo olobaki, po ekomela ndenge oyo olobaki, ndenge oyo olobaki. Nkolo na kati na kondima wana tokoya, tokokota na kati na kimia na yo, na repo na yo, tokotondo yo mpe tokokumisa yo, ete opesa biso makasi ya biso moko eza sika te, kapasite na biso moko eza na musina te, eza so na musala te. Tolingi ete kondima na yo, kondima biso na yo, tondima na nyonso yo olobaki. Tolingi lisusu totosa yo, yo ozali nsembo, po ete kondima na kotosa ezali
kokenda nzela moko na motindo ete otala biso na esengo nyonso. Nkolo molingami, ti ntango oyo osimbi biso na makambo makasi na kakatano. Oh, yo ozali sembo ata bambula mine yo ya suka totondi yo po ete na suka yo ekomami ete eloko moko ekotangisa biso te. Totondi yo mpo na yango po ete na suka tokoloba nkolo ezalaki malamu. Tokotonda yo mpo na yango. Tika biso sikoyo tokende liboso na kati na kondima. Esoki ekoki totala su nsima te, pamba te nkolo ntango ezali mabe koboyeno ekomi pene. Nkolo na biso pesa biso lolenge ya kosala ete tozala na kati na lingomba ya boyo bakotiama pembeni, oyo babongisami mpona kokende lokola mwasi na libala na bokutani na mobali na libala. Nkolo tozali eyali bato na bawa mingi, tokoki te, tobongi te, tozali na makasi te, me yo nde ozali na makasi, yo nde ozali ya mawa, yo nde ya nguya, yo nde ozali makasi. Tomitiki epai na yo, tomikweyisi na maboko ma yo. Totondi yo lisusu mpona weekend oyo ete nkolo liloba na yo ezala na baoyo nanu bayoki yango te. Oh nkolo sembo, totondi yo ete osauve lisusu, obikisa lisusu, bo basengeli babengisama lisusu na bo nyonso biangi baya ete tosangana lisusu, bao nyonso ya yo bo nyonso batikali nsima tosangana toya epai na yo ete tolanda yo tema mobimba. Nkolo mobikisi, totondi yo na nyonso ete tozala so na susi moko te, po ete nyonso opesi biso na ezali loba ete opesi biso yango ya kozanga interpretation ata mélange moko te, kosangisa te, lokola Polo, lokola pe Branham. Tolingi ete loba na yo ekokisama na ndenge ekoki mpenza kati na biso ntina oyo otindaki yango. Sala ete biso tozwa ngolu na yo, totondi yo po ete yo kosala yango. Haleluya, na kombo na yo oyo ya lokumu, kombo na yo. Amen, amen, kombo na santu, amen.